Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas dans les analyses objectives. Lelo ba vérité cachée ya fali pour pe komi kobima. Naibisa ki bino nini. La vérité finit toujours par triompher. Lelo batu oyo ba pesa ki nga raison ba komi a ko sepela. Bato ba tia ki doute ba zongi na raison na bango. Donc, ma vérité, oyo, ezala ki kache, et komi ko bima, ndeko na biso fali, aza ko reconnaître lelo, grandeur ya Kofi Olomide. Kofi, a komi ko réplique ya Kofi Olomide, et komi ko sala fali pou pa saï saï. Fali a okoka, bitumba oyo te, yangon aza ko ebisabino toujours. Fali, droit du respect. Il faut à reconnaître, malgré qu'il y a élève, élève ne doit rien à son maître. Mais le maître a seulement besoin de la reconnaissance. Reconnaissance est simple. Moutou lokola a sorti Alexis Wechi. Allez, à la télévision, allez, à la bande koloba. Yo, Kofi, na kebisi yo, ezalambala souka. Na communauté na biso, aucune personne n'a pour retenir rien. Parce que monde na biso ya ba congolais et comme monde ya ba délinquant, monde ya ba irréfléchi, monde ya ba voyou. Et monsieur lokola wechwana afinga mutu lokola Kofi Olomide a par kozala musicien, Kofi Olomide ava kozala artiste, azana ba qualité na ye exceptionnelle a kozala papa, ya kozala père. Erba Alexio baza koloba, il n'a pas eu avertissement. Aza ko kebisa Kofi. A qualité de qui? Côté âge baza ndenge mo côté. Mutu o yaza ko fingela Kofi. A ko ki jamais ko pona. Petit wana na place ya Kofi. Lelo na tie bino a défi. Soki ba tie Alexi, ba tie Kofi Olomide, ba bi Kofi fali pou pa pona mutu moko. Jamais, encore jamais. Fali a kokene na maboka ka petit mo ko salité un vagabond et vanipié mutu moko boyaza ko lukisa vie na aza ko forcer ko lukisa vie aza ko lukisa vie na ndenge ya mabe petit soki Alexis ba matam okomi na poto mon frère e komi tango ya ko luka ko finga wana e komemela yo eloko ata moko te ba wari oyo ba vrai wari réfléchi baza fatigué bayoka melelo baza suna ba langage wana te jamais wari oyo za vraiment conscient akoki koya a féliciter yo pona kofinga a moi ki azala eh monsieur oyo ba devegone lokola bino eh monsieur lokola Kofi Olomide so botali par mares ya musique na ye bata o kofia zo beta musique toza na télévision ya noir et blanc ya couleur été télévision ya couleur ye mais ala ki ba télévision za la ka ba boule net ba ya kibe ba télévision ya kala télévision ya o tozo benga plasma ye télévision ya plasma ye eleki e komi ba flat screen ye Kofi aza toujours wana. Soto bandi kolobe la carrière ya Kofi Olomide, mutu ata moko te akolala. Parce que eza moulaï makasi. Moulaï mingi. Et puis, ce n'est pas seulement carrière. Ba carrière yango eza ba carrière moko éloge. Un monsieur aleka na ba TF1, Kofi Olomide na ba TF1, aleka na ba CNN. Donc ba lobe la na ba Chine, ba lobe la na ba na ba place belelo na ba série wana kutu internet ezala kite bino ba waru ya ba 2000 ya ba ane 2000 bozo ba valeur ya Kofi Olomide te boza ba to botangi te pona bino musique bandeli na fali pupa soki boyebi histoire ya musique te aya moma donné bo tuna kansango ba journaliste na bino o baza ko mema ba actualité ya lokuta na réseaux sociaux bango batu baza ko détourner bino na ba réalité. Na nga penda na pesa ka mingi penza ba wario fotite.
Pwana pwe devi nanga etali penga. Mutu lokola baza ebele, baza ebele zala ba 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 soki ba ba fra ba ba tiri mumbaya bango tu. Yoka mutu lokola tiri mumbaya za kolobake. Fali pupa le premier congolais ya kubeta ovo arena. Sans kosala ba recherche. Soki kosala recherche na nenge mutu nyoso asi ayebi mama abeti masikini mutabandai kuna avant. Tolobaki ngamu tu nabimisaki makambu ya loku, vye nabiso loku wa kanza, bonjour esi kaza. Bino kaka, fali pupa mutaliboso kubeta na, na soki Apollo ya Itazini. Papa, loku wa kanza abeta kuna, kanda bongo mana abeta kuna avaye. Monde nabiso, soki bolobiki fali azale premier, naba nivo ya batu oyu. Babandaki miziki na bango wana tukundima. Me ebo bozo koloba na monde ya na miziki ya Kongo. Bozo kine musika. Bozo kine musika na lukuta. Mutu loko la kufi olo mide. Soto sali toziba banzembu na eka kaba nzembu ritmiki ya kufi olo mide. Bola kisanga nzembu oyo. Ritmiki ya fali. Oza na, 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 na grandeur ya nzembu loko la nini. Tozo ata selfie. Nzembo lokola miko Kofi Olomide est-ce qu'il fallait na nzembo wana ba nzembo boat ba yembi et puis babini il fallait za nango bozo ba nzembo lokola ba Andrada album ya V12 ba nzembo fali azana nu aza musicien ya Congo azo sala fierté ya Congo Kofi Olomide boza kufinga azana fierté ko mona ke azana petit oyo a percer mais elle boza ko lobake Kofi aza jalou, bozo ke bisaji, Kofi bozo loba, akeba, bozo pese avertissement. Na kalite, atake ki bozo ko pese a Kofi Olomide avertissement. C'est ce qui est compliqué na ma makambo onyos. Bozo ko pese avertissement a kalite de ki. A sali nini. Ba désordre na bino bozo sala. Ezo koma na vie, na nasuka, lelo mutu na mutazo, azo ba ki. Ba salite na bino oyo boza kupakola kabatu. Eza entre bino. Ba désordre na bino. Esuka entre bino. Botika ba mezise misusu. Ape. Ba bordilo bozo beta. Eloko muke. Eza ferigola. Bosali boye. Inosbi. Boke boye. Eritie. Bozongi boye. Kofi fwazala na makambo. Kofi olo. Kofi olo midango. Azande moninga na bino vrema. Eh monsieur. Azo kene na ba 70 ans. Eh grand papa. Un messie respectable partout. Une légende. Biso to kuzala na légende ata mon côté na Congo oto kopesa ka respect. Pona kaka poto. Bokomi kofinga n'importe qui. Bokomi pe na poto. Olia kotalela. Avenir na bino. Boza kaka na ba fitilité. Fitilité. Pendant ki arena ya fali. Trois arena oto zo bete la maboko. Muta kolobelango azate bino batu uzala ki sensé ya okende kolobela arena wana ba pesi bino ba mbongo ya okende kolobela ba pesi bino nyoso bozaki nango posa pobo kende kaka kolobela arena me bo décevoir fali bo décevoir artiste na bino lelo nde bokomi ko reconnaître ke batu wana baza mabe mes chers amis o doit rester na ligne de conduite foko yebaka Maloboto lobaka, soit disa toza ba bantu. Mutu mousous kaka kofinde fwaza la bantu. Batu oye baza kofinga mande ba bantu. E bongo bino batu boza kofinga batu. A plus forte raison, boza kofinga ba bandeko. Ba papa oye ba kiko bota bino. Batu ba kope sa bino misala. Bino boza na avenir te. Avenir na bino ezo dependre na fali. Avenir na bino ezo dependre na ba fani ya fali. Mais Kofi Olomide azo dépanne na mutute. C'était pas trop tout fait. Wera son aza pas trop tout fait. Inosbi aza pas trop tout fait. Héritier pas trop. Fere pas trop. Mais bino boza ba dépendant. Boza ko dépanne na batu. Et puis bino de boza ko se permettre ko loba n'importe quoi. Ko sala n'importe quoi. Nasuka boko zwa nini. Parce que ndenge makambo boza ko kende. Boza na problème. Problème munene. Mutu lokola Kofi abandi koloba aza mutu akosakana na yete bino batu bozo sakana na Kofi parce que tofani na Congo bomona ke na Congo boba na kotambola sika après kofinga Kofi botambola tambola sika
Poboye ba Valeri akufi. Botambola nanu bino moko banda kotambola na Belgique wana botambola. Botambola pe na France kaka bino moko. Botambola. To comprendre grandeur la bino sika parce que éducation o boko ya kozua. Ngana zolo bakaka parce que nazo mona ndenge makambo zo kota iza kotambola. Éducation o boko ya kozua et pas ba congolais kaka simple. Na poto wana éducation o boko ya kozua. Ezana batu bako kima poto kaka parce que baloba loba bilo balobaka balobaka déjà bilobela bakoya ko kima poto ngana zotala na zotale la na zotala kana musika na zotala na musika menenga makambo za okende bande konanga o mwana garçon na soki Alexis ah attention ba moi 100 euros o boza ko zo ba 30 euros baza ko pesa kabino gauche droite elangu sabino te. Ezana ba batoyo baza ferme ba batoyo baza na esprit ya kimobali ba boya mbongo ya batu pona kozala droit me bino sika bokoma bokoma na nini na litige bokoma ndire na nyongo bozana bokoma na ba devoir ya ko accomplir parce que bosi bosimba simba ba place belé bozwa zwa bokomisa bakomo na bino ba place belé belé. Yango bozo mona moi pe bo changer exacte parce que bozo komi obligé même muto asali likambo bien bozo obligé ko boya parce que eza droit o ba devoir wa pesa bino lelo bo komi na suka muto na muto komi azo mona ba réalité nangi za ko kende fali akomi na nini déclin tolinga te déclin bo ko mona ba musicien fali ba ko kima ba musicien wana bazana o eza suka na bango ba komi na terminal e komi sika mutu na nzela na ye boko pesa nga rezo kala mingi te boko pesa nga rezo kala mingi te ngana saka nga video mi like mi like te o DJ Koki o ko se plan émission a tiene ba like o ko se plan émission a ti ba j'aime ba commentaire so pe na s'abonner te boko mona ka ba abonnement wana kaka pona ko soutenir chaîne na bino ya Chronique d'Inès TV avec mutu na bino noko ya bana muyomba ya batoto Gilmas. A plaisir.